C'est quoi ça? Les eaux possèdent un pouvoir, ce pouvoir qui outrepasse l'entendement et échappe au contrôle des humains. Parmi les plus mystérieuses d'entre elles, vous entendrez parler du triangle des Bermudes, du lac Maïndombe, du lac Munkamba et tant d'autres qui ont la particularité d'absorber, d'avaler ou de rejeter ceux qui osent s'y aventurer. Elles regorgent ainsi de divers mystères qui les ont hissées au sommet de la hiérarchie des énigmes les plus irrésolues. Il y a des histoires, des légendes, des vérités immuables et parfois des mythes autour de ces eaux. Ces astres au front d'argent dont les seules et simples vagues en forme de rituel sont un langage spirituel. Alors sans divaguer, sans se fourvoyer dans les notions et suspicions éparses, plongeons au cœur de l'histoire du lac Munkamba, dans les abysses les plus profondes des anecdotes qui ont forgé sa réputation. Bena Kasai, petit clin d'œil à vous. Tujibenamu. Lac Munkamba et Zwamina Katikati à Afrika, Onte Yamboka Congo topé au centre de la RDC, na province ya Kasai Central, na territoire ya Dimbelenge. Bope Sanganzela na benga yango libeke to libeke ya Munkamba. Po libeke yango nde to bengi na lopoto lac. Masolo iza ebele na mayematali libeke ya Munkamba. Balobakane tiso ki obwaki eloko na kati ya libeke ya Munkamba. Ye ako sanza yango tope ako bwaka yango libanda poatika la peto. Nakotala yango na ndenge ya likolo, lac Munkamba eza na lolenge tope forme ya moto atandi maboko. Ntango mosusu pe lolenge ya ndeke apandi mapapu. Bongo bokotuna nga lolenge kani, lac Munkamba ebotama. Lisolo ya liboso. Ezalaki bana misato bakendaki ko sokola na liziba. Bongo na kati ya masano na bango, moko na bango abungaki na kati ya mai. Mibale oyo batikalaki, bakimaki pe bakendaki kobenga baboti na bango. Tango bazongi bisika liziba ezalaki mpona koluka mwana oyo abungaki, bakuti liziba ebongwani na elilingi ya mwana oyo abungaki. Lisolo ya mibale. Ezalaki bato misato bakendaki bokila. Moko na bango ayokaki posa ya mai makasi. Kasi azalaki komilela lela ntango nyonso. Bongo na komilela lela wana, liziba ya mai ebimelaki bango. Babandi komela, kaka ndenge bazalaki komela mbangu, ndenge pe mai ezalaki kokoma ebele koleka. Moko na bango amoni likama, abongwani ndeke pe apumbwe. Ya mibale pe amoni likama, abongwani mboloko pe akimi. Oya misato, oya bandaki komilela lela mpona mai. Atikalaki kidiba pe... Akobaki komela, komela. Kino mai etondaki mpe emelaki ye. Yango wana lac Munkamba etikala na elilingi na ye. Kasi boyo kalisolo ya misato. Mokolo moko bana ya mboka ya Bakwa Chishimbula mpe bana ya mboka ya Bena Kamba Mvula bazwaka mokano ya kokende kokanga makelele na matiti. Bongo etambolaki bango mwa mosika ya mboka. Bayoka kiposa ya mai. Kasi bisika wana ebalezalaki te. Na Afrika, pona koluka mai na bisika bikauka, bakoko na biso bazalaki na ekila moko pona kobimisa mai na mabele. Kobanga te, ezana ngo kindoki te. Esengelaki kosangisa makolo, kopumbwa mpe kokweya esika moko na koyemba. Bongo soki bozwi ngolu, mbula ekobeta tope mai ekouta mabele pe kobima. Bongo bana basalaki ekila wana, mpe basengaki mabele epesa bango mai. Esengo pona bango, mabele ebimisaki mai. Kasi bayokaki nsomo pe bobangi makasi, nde bakimaki pona kozonga moto na moto epa na ye. Ata ndenge bango nyonso babombelaki baboti na bango sekele ya mai makomelaki bango na zamba.
mwana mwasi moko ya lisanga na bango abetelaki baboti na ye makambo nyonso bamonaki kuna. Mikolo ezalaki koleka mpe mayi ezalaki se kokoma ebele mpe koya pene pene ya mboka. Bampaka ya mboka basanganaki mpe balobi: bandeko, soki tosali eloko te, mayi ekokotela biso mpe koboma biso. Bongo nde baponaki kosala bonganga mpo na kobatela bayimboka. Ezalaki na banganga mibale, moko kombo na ye ezalaki Ntanda Kapepuka. Ye azalaki limpulu tutu oyo epumbwaka to pe la araignée volante. Mosusu kombo na ye ezalaki Chinu Wabunga. Ye azalaki eboka oyo etambolaka to pe le mortier roulant. Ekolo na ekolo eponaki oyo ya yenganga. Bongo mokolo moko na katikati ya butu, mayi ekotaki na mbalakaka na kati ya mboka pe ebebisaki nyonso, nyonso ya bango, nyonso ezalaki. Ba oyo balandaki la araignée volante babikaki, kasi ba oyo balandaki le mortier roulant bakufaki na mayi, mpe mayi ekomaki na elilingi na bango. Yango wana Lac Mukamba ezalaka na elilingi ya moto. Lac Mukamba eza na mbisi nango, mayi nango eza peto. Kutu akabolaka mayi na ye na mayi ya mbula. Soki ekomi mbindo, akolamusa bambonge mpo na kobengana tous les corps qui lui sont étrangers. Na makambo nyonso na lobi, naza na toli mingi ya kopesa yo te. Nakoloba kaka ete ozala lokola Lac Mukamba. Tika kosangisa makambo oyo esanganaka te. Bengana oyo nyonso ekobebisa mpe kolimwisa bomoto bwa yo. Batela oya yo, luka oyo okoki kozwa, bomba oyo yebi ntina, keba na mbondo kima mbindo, kowelela ntango suka se milelo, mpo okonyokwamo na koluka koyamba nyonso ata ko oyo eza ya yo te. Ah, l'Afrique et ses mystères. Et vous en pensez quoi? Fiction ou réalité?